Otiki lisusu makambo ya moro te. Ngai natiki koluka kimono, nabandi koya ko expliquer Lobeso, tika ba jeux kizengi, kende nganga azongisela yo mbongo, courage oye nango esimbi te. Est ce que heure oyo Lobeso oya kolelela biso na 12h45 oyo? De Banza London TV. Moto akuta na kati ya liboke po ye mpe akanga ye moto na liboke. C'est un peu ça. Werra aza nzambe ya moto te oyo akobanda kozwa ba vie ya bato akanga yango sans tenir, sans pourtant que ba famille na bino ba permettre. De Banza London TV. Obandi na bakisi ya makasi bala oyebisa ata lobeso loba awera tika fufu nga tondima mais kisi mamo ya wera libere esimbi te soki obandi otya mpena bato baza na bakisi makasi meme soki lobeso na elongi kaka okopo ezala nganga. Ah! De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV original. De Mbanza London TV original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Elenken 00 sans alcool. Odile Manzaka, bonjour. Ouais, bonjour à tout le monde. Bonjour à toi aussi Margot Mobali Nzambe. Donc c'est Odile Manzaka, mwasi Nzambe Condor 13 suka film ba ninja. Kaka nde nalobaka donc litoyi ya mokonzi. Je n'ai jamais banga mutu mais je respecte mutu. On ne touche pas à mon logo. Werra na nga so na beti ye na winner na kataka papier te. Merci déjà comme ça à le millionnaire en culotte, il s'appelle Oscar Maritu. Donc lui c'est le millionnaire en culotte. Mutu apesa nga valeur. Tango na ndo sasa ba organisation ba match, abeta pena match na biso et puis asomba ba champagne na moyi. Na stand na nga Oscar Maritu na peso ba salam. Et pourquoi pas à René Makonde, le passeport diplomatique en euros. Il s'appelle René Makonde, le meilleur joueur de mon pays. Et pourquoi pas Trésor Poutou ya Gaga, depuis Lubumbashi. Tout ce salam. Merci infiniment à toi. Cour suprême, papa na Natacha, il s'appelle Papicho Kasunga. Cour suprême, papa na Natacha. Na peso bambote, pourquoi pas Flavie Panda. Na mosika, bambote na Flavie Panda. Et ainsi que à Maître Tani Diaka, le maître le plus pesé de sa génération, et ya Dieu donné Imami ici Ngwangwa. Topeso basalam, sauveur de Congo, ya Dieu donné Imam ici Ngwangwa. La côte sikoyo na Afrique du Sud esika wapi toza na ba contrat oyo tokobimaka na mingi te po tokoma na Afrique du Sud. Napesi docteur Patrick Amadi basalam na ye na Afrique du Sud wana ye le grand producteur. Donc topesi basalam docteur Patrick Amadi bambote na yo. Et pourquoi pas à Maître Baigor, il s'appelle Maître Baye. Et pourquoi pas docteur Gingombe kaka na Afrique du Sud. Et tomoni mbala moko ya Pablo Escobar Kabila Afrique du Sud wana topesi yo basalam. Et merci beaucoup à tout le monde. Ya Papi Chula, boni boni basango ya Eric Kongolo, stabilité financière. Merci. Voilà, Odile Manzaka, mwasi Nzambe, en tout cas, toza pena censé ya koswano parce que bato babengi nga tellement to babengi nga ah, en tout cas Mago, faut que j'aille Odile. Donc naza na un repère de to kota kaka na actualité parce que na babengi na début émission na nga qui est chronique et vivre à peine ba actualité. Odile Manzaka, tomoni kaka boye bu émission ya Lobeso, mais kotala lolenge asali émission, kotala ndenge azoloba, apparemment il est vraiment sérieux. Est-ce que Lobeso déjà ndenge akotaka ba cachot ba makambo ebele déjà bato déjà bandaki koloba to na kombo ya Hugo Makanda de roi de la forêt qui asundoli ye makambo ebele, mais biso toyebi ke Lobeso alongwa mouvement lokola bato tout, mais tomoni Lobeso après nsima kolongwa na maladi parce que azalaki maladi, asala émission koloba ke soki ye azosubir ba makambo azokutana na makambo na vie na carrière na ye parce que Werrason akanga ye spirituellement. Margot, je dirais merci beaucoup à ya Parfum Zola. Basalam na yo et pourquoi pas ya Patrick Negro, mokonzi ya Bachombo. Et puis topesi pe mbote makasi. Ye pena azalaka na ngai ya Guy Basket, mokonzi ya 1 million de communes ya ya moto ya Guy Basket na peso vraiment basalam. Et pourquoi pas napesa mbote pa président Dom na Lille ainsi que à président Lengos VIP. Je te salue en passant Alex Ntima pembe du ciel. Akoya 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 bambama Alex Ntima mon pote, on te salue en passant. Déjà eza déjà péché balobi boye alakelama mabe wana Bible alakelama mabe oyo azotia elikia epai ya moto. Très bien. Comment il faut remplacer Wera na place ya Nzambe? Il est le seul oyo bato nyonso tu bakenda kolela epai na ye, kogumbama epai na ye. Kombo na ye ezalaka Nzambe. Ndeni bokoki bokomisa Wera botia ye na place ya Nzambe. Wera aza mpe motu oyo basalaki batia mpe na libumu ya motu abota ye. Ndenge Werra akolongwa na mokili ndenge yo pe okolongwa. Okomi ko calculer ye koleka Nzambe comment? Au moment tu es parti otala mwamba vino balobi Werra mutu akangi yo. Mpo ani bango batu wana bafongoli yo te? Heure oyo tozela batu bayela biso susu te na mambo ya kolela batu. Dejà batu lelo baotala kaka baotala lelo mais bayebi te ke baza pe na balobi na bango. Yango tolobaka tobongisa lelo po lobi bana na biso ba ndeko na biso bakotanga cours oyo topesa bango. Très bien. Makambo nyonso tosala lelo, ecole tout tokoma lelo oyo tosalaka na ba media, bana na biso bakoya kotanga yango lobi. C'est que faut tosala yango na bien po lobi pe servir biso. Très bien. Soki oloni mbika obuka nguba te. Soki oloni nguba obuka jamais mbika. Echange wana ezalaka te. Très bien. Lobi no ezalaki ndenge nini po lelo olela na kombo ya Werra? Batu nionso balongua sauf faut bandolela na kombo ya Werra nga nakoloba ke seke mutu ozo ndima te nini ezali. Ok. Nalandi ye yoka discours ke bazuaka Bercy po ba diminuer ye. Très bien. Non soki bazuili yo mutu cela veut dire concurrence loyale ebakisaka Na musala voilà très bien. Odile Manzaka o travailler dur po ba songolo pakala pe baza. C'est ça Odile Manzaka o travailler dur. Soki ba songolo pakala baza te Odile pe akolemba parce que aomona ke eh, liboko mosapi moko baloba dejà esokolaka. Ok elongi te très bien. Moto mosusu pe o travailler dur pona Odile Manzaka pe azali. Nako se laisser faire te soki na se laisser faire Odile Manzaka abanda ozalaka tout Ok le temps tout le temps. ok. Soki bazwelaka ye Bercy cela veut dire orchestre premièrement ezalaki nao ya ye te. Ye akoki oblige batu te ke ye nde faut abuaka ti mukolo yesu akoya c'est impossible Bercy pe azalaki mutu lokola ye ndenge ye bazuelaka ye mutu oyo ye akutaka c'est normal aussi fallait bazua pe Bercy bazua pe ambulance est ce que tokende bien? Nazo landa kitoko. Mukolo musala nde ayebi nini akosala na batu lelo werra asali nionso oyo bango bazali apesi bango ba power atie bango ba bus encore na retour bazongiselaki makambo oyo ingratitude. Okosala ba emission mbala ebele batu bakosepela pe baya ngo mbala ebele oloba ba les ont dit mais est ce que makambo yango yo oyeli na media eko changer? Lelo mutu akozala na problème nga naloba yango boye totiaka elikia na mutu te parce que mutu ayebi nini ya mutu akozala lobi ezalaka ya Nzambe mais tokalaka yango pe na ba mabe na biso moko ye aza pe na ba basi mosusu oyo abota na bango asundola bana ayebi te ke eza malediction. Ah bon? Est-ce que tokende bien? Te na kope kote toke bien te na aza na basi mosusu abota asundola ba bana. Lobeso. Siko na nzela wana heure yo neglige bana oyo Nzambe atiaki na libumu na yo babima est-ce que okanisi lipamboli ezali? Et puis faut otala na sima osalaki nini ya malamu po mabe ekomela parce que nde toza balobi so mwana asengi lipa bapesaka ye libanga te biso tout toyebi yango. Donc nga nakopesa ye conseil na ye awa pena pona nalobele mbala ebele te nakoyebisa ye dejà discours wana bazweli ye Bercy po ba diminuer eza dejà faux discours Très bien. discours ya ba tshumanere Très bien. Bazwili ambulance po ba diminuer eza discours ya ba tshumanere parce que un ambulance pe po aya kokoma wana mutu mosusu pe azalaki ye pe po abenge lobeso na maison mère akutaki pe batu misusu pona nini tango ye bazwaki ye heure batu wana bazalaki amonaki te ke ezali mabe Kaka tango balingi bazwa baninga nde ekomi mabe, orchestre ezalaki ya ye te. Bazwi kutu moninga po epesa yo su force. Très bien. Parce que force na force nde ezosala eloko ya monene. Très bien. Est-ce que tokende bien? Ekende bien. Voilà. C'est pas que le roi de la forêt ovanda kaka boye ye moto moko aye oluka mosala na ye po azala oyo alingi azala lobi le roi de la forêt aboya po yo ozalaki. Eza impossible. Nga lelo nazo bilema nzaka na batu misusu pe bazali. Okay. Nga ba benga nga mwasi nzambe na kabola kombo na batu. Est ce que derange nga nde ba benga batu misusu basi nzambe? Non. Très bien. Soki eloko eza ya bien batu tout ba Bakolanda yango. Alors ye aza na problème nde na Werra te. Parce que azalaki na problème na Werra esika balakisaki ke Werra moto asali ye bongo. Na si fallait basala effort babimisa ye place oyo Werra atia ye. En tout cas changer discours, discours wana eza pena monotonie. Namoni ondire asimbi kisi ya courage, ayebisa nganga esimbi te azongisela ye mbongo. Soki nganga atie tembe aya kozua nga toke tie pa nganga nayebise obandi ye na ba kisi ya makasi fallait oyebisa ata eh, lobeso loba wera atikelo fufu tolingaki tondima mais kisi mamo ya wera libere esimbi te soki tobandi otia pena bato oyo baza na ba kisi makasi meme soki otali lobeso na elongi kaka bocomprendre aza nganga. Ah! Ah, omoni mabe nini obiye no baye mama olobi ti nani otete na ndenge mabe te tala mpena lobeso azo reflete nganga wana ya vita. Godzilla. Ah, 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 Odile. Eh, te tiko ah. Margot oyebi ke eh, eh, coach nga masilika biloko ozosala nayebi boye. Na baye te. Te. Ah, mozolo. Blague à part. Eh. Bazwi mpenza lobeso. Bapesi bilamba Godzilla. Nganga te. Ah. Ozwi mpenza lobeso oketiki na ekole bana makele bazala so bamoi lobeso baosasu makele. Odile. Te baotika. Tigre. Ndeti na baekole mosusu baa na mposa kutu te ke oyela bango fimbu tiela bango ka lobeso mama klase Ah. ozokomprendre te ba ah, Margot nazosolola na yo moi tike toke bien. Mais ozo décourager bato ti. Non, c'est na décourager bato te parce que so totie mpenza lobeso na wera totala mpenza bien nani bakobengi nganga. Ah. Te eza lobeso soki eza réponse te eza lobeso alors ngai nalobaka Ozoseka. Jamais naseka. Ah, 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 ah. Nalobaka je n'ai jamais banga motu mais je respecte motu. Alors lobeso aire oyo baboloki bazopesa makambo bababita yango fort bazopesa makambo ambulance oleli na nkombo na ye bazopesa makambo ale Bercy, yo eh. Babercy mwana wana bajamaïque bagolbert baeclipse mososo baninga bango wana baopesa indusa bacédrik ya mado oyo azalaki na calcul animation te abimisa biso ya mado shomi na ngweli donc ye abetaka de générique mama odada ozo comprendre ye de générique mama odada. Sikoyo okoya kozongela biso aolela biso te mpo tobosana yo na mokili oyo na bafle toya komonaka mokolo moko bu makambo ya gentamicine obimisi kingo ozo comprendre tobosana yo na mokili biso totie basele na babill Clinton mabe biso tobosana kutu ke lobeso azalaka yango mona biso te lobeso na Gojila Vita. Ah. Odile. Siko ere oyo toprépare moro te album de album album des albums oyo Wera na apesa biso yango te bamusicien baada na studio baprépare album na bango. Bon, biso totiki su makambo ya moro te ngai natiki koluka kimono na bandi koya koexpliquer lobeso tika baje kizengi kende nganga azongisela mbongo courage oye nango esimbi te. Est ce que ere oyo lobeso oya kolela biso na 12h45 oyo place bachomi bazobwaka bacri? Abi makambo na badrame abi makambo aza sérieux et puis et puis atie na batémoin atie na batémoin atie bahéritier oyo baza lelo vivant sérieux bafabrigas. Naloba te Margot. Kasi nga mokolo bando omona nde makambo moto aloba eza sérieux. Oh. Eza première erreur osala yango nzambe alobaka oyo aza na lisumu tabama moto libanga eutaka na makambo ndenge wana parce que motu moko te akomipesa faute devant bato motu nyonso azalaka na raison. Est ce que tokende bien? Te ah na comprendre te. Alors motu nyonso azalaka na raison motu nyonso azalaka na mposa bakoteli. Alors neti musique oyo ekoma okendela lelo Odile mandaka na succès ebele boye bakebeta Odile lobeso. Tigre. Lobeso azokoma obimisa elongi ya bato babeta pemi na ntango. Ah. Siko ere oyo lukaka bwaka bacri ekomela biso awa ezokoma te atieli biso bakoto na matoi biloko tu banda alongwa maison mère papa discours wana eza kaka mpo azwi bachabert yango nalobi batala le passé le passé nde lobi nde ezosala lelo soki lobi nde obongisaki te kosatanga teke na lelo ozala lobi yo bongisi te lobi lelo ozoluka ezala bien. Est ce que ngai na Margot touti na succès? Non. Te touti kaka bato moko boye tobanda osala babalamu epa bato Ouais. asala mwa mabe oreproche motu moko azangi osalisi motu moko oh, lelo sikoyo toza oyo toza. Très bien. Parce que bato wana mpe bamerci na bango kozala bien bango eloko tosenga bango eloko Wera asengaka ezalaka nango mingi te. Très bien, Ezalaka reconnaissance. Reconnaissance bango baotambola mingi na babenga yango nini bango baotambola mingi na ingratitude. Or moto aza ingrat na vie nzambe akosungaka yo jamais. Très bien. Alors baremplace place ya ingratitude batia considération na reconnaissance bamonaki banzela na bango ezala polele parce que ata mokolo moko te Wera obeta na place na bango bango barecrutaka Wera eza impossible mais oyo basali basali mpona Wera te basalaki mpona bacarrière na bango moko. Au moment tu es en train de travailler pa motu osalela motu wana te ozomisalela bola omisalela lobi na yo. Très bien. Ya lokola nde tokendaka baclasse motu moko aloba te kendaki kotanga mpona monsieur ezalaka te mais tozwaka volontaire olamuka 7 heures du matin mpo ozonga ndako 12 heures oke koapprendre lobi soki obimi olakisa oyo ozwaki na école soit obimi président soit obimi motu boye mais ntango baninga baotike yo ozokende obetaka babile yebake badipita bapesa bapoint ya bino ya bino nyonso oyo ozala ndenge moko te. Moto ayaki mpe na bulki atanga apprendre na yo moto oyaki obeta babilo distra bato. Bozalaka différent. Très bien. Eh wana Messi akozala na ye lisusu te mm. parce que ye ayaki kopesa cours mokolo wana yo omemaki mosala no na divagation. Très bien. Alors motu moko oloba te moi j'ai travaillé chez Wera nazwi eloko te ezalaka te on travaille pas mpo na motu on travaille mpo na yo moko. Très bien. Mpo na kozala lobi oyo olingi. Très bien. Okoki kozala na eloko na kati mais esenga orientation. Orientation voilà. Na motu akotia yango mpo ekende très bien. Mm. Parce que nzete oyo ebandi kotengama Très bien. Voilà, Odile Manzaka, on va, on, va, on va évoluer avec toi, mesdames et messieurs. Comprenez-nous, nous sommes en direct sur votre euh, chaîne télévision, Ciné Gitoko Télévision. Odile Manzaka. Ba remplacer kaka reconnaissance na place oyo bango parce que baosala mingi Très bien. Très bien. Alors, sikoyo nalobi boye toke tozonga nano Odile Manzaka. Nga nazwi ba nakie na ba parti fort ya maloba alobi, alobi kutu makambo azoloba soki bato bakoboya héritier était témoin atie eh, ah, non alobi ke batuna héritier héritier ayebi makambo seki ya liboki ayebi yango eh, Fabregas et puis ayebi yango atangi ba déplique atangi na ba Celeo atangi mwa bato ebele oyo bayebi seki ya liboki ki Sankara puis Sankara aloba ke bino tout nde boza awa moto akolongwa awa na kati ya ya liboke puis yama napesi ye mbote chef d'orchestre ayebi makambo wana azoloba tu penses que libeso akoleka kaka mpona bamama mpona sentiment tozala mpena sérieux parce que eloko nga nasali calcul te bopesanga montant na mondele mm. est ce que tokende bien très bien po comprendre po okoma na niveau batya na kati ya liboke c'est que yo posaka liboke moko mpona bato baobakela maladi jamais so okotana na ndako nganga te ezwa yo ekoki kokoma mais nzambe akolakisa ke moto wana aza ya ye mais côté spiritualité boyoka silo beso ba spiritualité ba spiritualité moko na igwe papa azalaka papa nayebi ke le roi de la forêt azalaka nde na kisi te yango naluti oyebisa yo hmm. tala pene elongi ya lobeso bien otelemisa lobeso na ndenge mabe te temisa lobeso tia pene elongi ya oyo omona pene ke ye aza lokola kabulu mwana kabulu wana ah. wana moto abina te wana ekomana ministre ya sport Ah. Te sala mwa rectification. Te ndenge otie elongi wana kabulo kwa kabulo. Ozo ba okomisi efoloko. Yo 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 eh oloba bato combien otanga zela non. Te tobongisa kota avec kabulo pa kabulo. Aza ministre ya sport. Eh faut respect. Eh poto. Obwaki ye libanga. Mais ndenge obwaki na ndenge dodani. Botie elonga kabulo point. Hein? Bakombo. Eh, donc ozalaki ntango tokomi na mabala par rapport à image. So euh, ah, eh, ok. Donc, eh, par rapport à game, ozo comprendre? Mm. Na temps normal. Mm. Bango, totika ko yaya. Oh, wera sali na bato bazongiseli ya tele au te. Bato bazongiseli kaka ingratitude. Donc ascenseur ata moko eza te. Yango moni alekaka ata loba. Baloba sonne baza eza ba repessage ya ba vie. Ozo comprendre ntango baninga baosala cours ya musique ye azokebuta bambwa na conscience sikoyo lelo tokoloba parce que il a dit que il a dit que makambo oyo soki eza na bato baa na nsima makambo eza bafrère na bamichin abe retour à l'expéditeur ozala plus parce que eloo namoni mwa bizarre alobi likambo oyo eza mpe important na makambo alobi alobi boye soki ye r alongwaka wenge kutu bayela meme bambongo akota na bokeste magali sisi témoin Batu na Magali Magali sayebi makambo alobi aboya atikala jamais ko trahir Wenge mais akoki kokende na ba orchestre mosusu toujours consort apesi ba eloge pa frère na Heritier malgre ba mambo elekaka na kombo ya Heritier Watanabe mais eloko nini ezo sala ke ti lelo ye na makambo na ye azala toujours bloquer epai ya Ventone naboyi koyamba toboyi koluka Sankara po ya nini po dejà kombo ya Sankara ebimi na makambo wana et puis ye moko bafanda ye Sankara ayebisa bango ke bato nionso bazala na mouvement soki olongwe Oza na liboke. Po sankara dia bato banga ba ndima te. Ya moto yo koluka yo. Ya moto yo koluka yo. Même question, réponse na na pesi. Mutu moko te azokanga mutu ndoki soki akobwa te. Le seul mutu akokanga mutu ndoki ezaka oyo aza pe ndoki po bayebani bakutana na babutu. Mutu akuta na kati ya liboke po ye pe akanga ye bato na liboke. Mm. C'est un peu ça. Wera aza nzambe ya mutu te oyo akoba lozwa ba vie ya bato akanga yango sans pourtant que ba famille na bino ba permettre. Soki famille no permettre te jamais bakokanga moto ya ndenge wana. Nga nde naza boye na mitika na nga Wera kanga nde ngai. Yo. Eh, so akanga lobesa fongola tia nde ngai. Ah, asa nini? Nga na Wera na nga so na beti na winya na okata papier te. Donc cela veut dire lelo so omoni moto akei place ake makambo alinga asala esimbi te akozonga siko shita nsima bazongaka pa Wera. Après bango moko ba changea ba langage ba lokola ba cameleon. Yango omoni nga na consideraka makambo na bango te nazala na bango kaka na dos. Ozo comprendre? So obeti desart na yeli okoko na deza. Eh, biso na terme tolobaka des à des harmonie. Siko alors bayeba nini balingi. Et puis heure eza heure olela bato bawera te. So bake soki bakanga to na libulu, yo sala effort, kende oluka mama Nzambe. Ata oleli na média 100 fois. Yazo bavie afungola ye. Yango na seke vie ayebi code. Okosala émission 1 million de fois te, osala kaka ata 5 émission, bato baoya moko bayoka mangolo balokuta. Après sili nango, sikoyo ofongama heure nini? Donc cela veut dire avant kuta oyano na média, kendaka deya koluka délivrance, soit kende oluka nganga moko oyebi ke déjà soki etalisa nganga ngo azali te, oyo ayebi soki bakanga yo. Alors sala effort, nganga ya fongolo. Ngai namona baboki moto mbaso babi ezonga bongo, yoki kaka batali bamoni wera mamo bakoki na mongo te. Wana eza Mais baspiritualité ekeseni. Olobi ke baspiritualité ekeseni, spiritualité eza baniveau par niveau, hein. Faut tenir compte wana, faut koyeba. Ekeseni, aza premier moto ya lokuta ya mokili. Spiritualité ekesena ndenge Eya niveau par niveau, hein, bato baspiritualité. Nyonso eza kaka kindoki kaka. Ona moto abimisi mbongo na moto alie motu, bango tuka bancoro bongo ekesena ndenge bango tu baosala l'esprit. Moto alie motu na moto abimisi mbongo, bango tu mpo na labo mpena babi venso na bimi abi ye moto akanga ye, ekamwisi bato. Bon, on va évoluer sikoyo na bakombo na bakombo bandeko ebimi na kati ya bandeko na bamusicien, ndenge alobiki baza batémoin, tout consort. À ton avis, ntango oyoki bongo, osali okoma koyoka kotia batémoin vivant oyo baza mpe baosala musique? En tout cas, biso mpena nde toza boye, nde tosololaka le champion d'homme, un coup bidon, coup de tête mitraille, mise en place la main d'or ciseau, il était de la partie. Et pourquoi pas Tantine Judith Boni Boni Basango la vie, Robert Kinzondo Motema Meje Mopatibi, ainsi qu'à ma maman chérie d'amour, maman Mokir Génie, et pourquoi pas le roi de la forêt, Motema maman Sidoji Mampata, maman Nedosena Dadi, et Papi Kakol Sebondo la machine, Motema ligne d'énergie Basalam Nayo, Dr Picho Mosongo, et pourquoi pas président Sami, président la sexy transparent. Donc voilà, déjà nde toza boye, tolinga kala. Donc normalement fallait tolongwa awa déjà semaine oyo po tokotela bato Afrique du Sud. Donc mais bapusi un peu moke date par rapport à la producteur adéplacer ye moke, aza na États-Unis. Donc ti basemaine wana déjà tokokóma na mabele ya Afrique du Sud, mboka bamaître bay, po tokende kopesa so indusa ndenge ezalaka, mboka baya Pablo Escobar. Tokende kopesa indusa après kolongola na biso na Afrique du Sud. Toke mama na mboka président Lengwa Suivi ya ip, toke kopesa makambo. E pourquoi pas napesa mpe mbote pa président Pichu Mbongo, ye azalaka tout le temps, tout le temps. So omoni, omoni président Dom na ligne. Et pourquoi pas président Mbila Nkolo. Donc par rapport à l'image, donc bato bazala na bango prêt. Nasi bamonaki déjà baimage ya studio. Le roi de la forêt déjà tobongisela bango bilei na bango baozela. Il y aura vraiment vraiment des featuring e bato babongama mpona nsana aza mpona bapetit tour invité. Tolobaki bainvité, tolobaki baémission koya, tobanda deya kotanga. Donc bato bakama na bango te, parce que azalaki mpe déjà na le roi de la forêt avant baparcours, après baparcours na ye lelo na oyo akóma lelo. Et puis akoyemba na vie na ye. Nani? Alobaka te, wana eza na tobombi. Secret. Akoyemba na vie na ye. Azalaka mwana Wenge. Aleka mpe na Wenge. No. Akoyemba mpe na vie na Baya ndroit. Asala bien. Donc alobaki mpe ke lokola Wera aza nanu, asala effort ayemba nano na Wera. Donc aboyi lobi bawera baza te lokola bapapa oyemba ekoma si je savais. Donc yango si je savais asisa na batourne na ye aza nango. Wera aza vie bapetit tout, ye moko nde asengi ayemba na vie na ye. Nani? Donc et puis Wera mpona bapetit tout, bato baza na bango kaka après, eza yango surprise. Mais après ntango abima, ezala nango kaka moto bino tu boyebi. Voilà, basana mo donc mélodie moko ya bien na le roi de la forêt. Voilà. Wana nini, obeti 12 to 13? Te, 12 te, naosolola kaka mais kodévoiler secret bongo te. Question na ngai natunaka, oleki yango mbangu, eh? Te, naorépondre ndeti nini? Batangi batémoin ya bamakambo. Après, c'est pas moi qui atanga batémoin, naoyeba ndenge so eza ya solo. Margot, oza moto, oza journaliste ya moke te. Au moment moto atangi batémoin, ngai nazalaki te. Batémoin yango mpe baza, nakoyeba ndenge nika oloba makambo soki toazopusa ngai nakokota na kati ya batémoin. Ça va. Toko, toko, je pense que très bien, on va évoluer. Je pense que ba réaction Oyo alingi eloko oyo olingi, pesa ngo valeur yango mpe kozongiselo valeur. Très bien. Je pense que ma réaction, je pense que au Salama, nabi qui émission, tu as émission, qui dit vrai et qui dit faux, parce que vérité ya mbangu, malem malembe, et puis tu es comme le côté ya nango mbangu. Voilà. Alors, on va évoluer. Ndenge akenda bongo, soki akutana makambo esimba ye mpe na ngai azomela biso, yo ndenge olelaka kombo babilasi na badossier yango, ye aza problème nde na fete ya banansi, naoyeba te. Ye aza problème kaka na fete ya banansi, donc kombo nango Bercy. Voilà. To évoluer, mesdames et messieurs, tokende malemi malemi na suka émission. Alors, Odile. Bayeba ndenge bosala po Bercy mpe aza moto moko agrimace saki wana nazotambola ngo na nsima nayokanisa eza ya kisi na soki biloko eza na kati. Yango na biloko na kati. Tika Bercy aza moto agrimace. Saki yango na kati wana. Bercy abangaka ne Bercy. Eh baanimateur ngo baka bacumane. Ah, balobanga Bercy. Bongo yoki ta leli nakoma Bercy. Mais alobi ke Bercy aza animateur ya moke, donc akobeta bana ti lobi ti kuna. Par rapport ya poids. Poids. Ekomi complexe. Esimbi te. Ah oui. Mais nasepeli kaka parce que abiki soki aza oyo aza parce que grâce à Werrason vie na ye afaçon na ye alobi bolamu ya vie na ye kala même video yango apprécie vie na ye, mais vie nde afungoli azokanga ye okangele nini ye atrahira akora te. Abi akobenga ye, abi akobenga vie na ekota susu na makambo oyo ezalaki su ya pasi ya lobi. Abi akobenga ye, azalaki na déjà, azalaki na difficulté, azalaki dans la prise. Bonso moto alongo maison mère, toyoki ata générique ekomeli biso te, seke oza na difficulté ti bongo te, oza place oyo bateka bacri te. Ah, ok. Po toyoka ke son ebima, seke place oki opesa makambo, voilà. Tabi akobenga vi baswana, ye bakobengi baswana ye, abi baswana, ye bakobenga ve tieni baswana ye. Bon, Odile Manzaka, tokende mwa mbangu to tokomoko na suka émission. Nayebi te yango bozalaka na problème nini yo na Manike. Manike ya biso, yo ozo voyage te, soki ozoke bavoyage ya libanda te, eza parce que bavoyage na yo ye moto akanga yango. Nayebi te bozalaka na problème nini na Manike, boyebani ndeni na Manike? Moto amemela ngai ka nde nalobaka kisi njo ayeli ngai, aleli nzala oyo nalia nalia, aleli nzala, nazwi nasombeli lipa na mikate, azwa mikate akotisa na kati ya lipa. Banda na botama mona moto ayelia mikate na bula avocat. Odile. Donc asali mélange ya farine. Lipa na mikate. Te na mokili oyo nga mona yeka loko omoni bana bajour babisanaki mbuta, batia bango banzete bona basima, ozomona te. Imagine to moto atie tioko na age ya tioko te, produit ebandi obeta ye. Donc ndenge aza bonga na problème ya produit, et puis aomona pena aosalela mekako na jaribu, ozoka po ataka moto atie tioko na 140 ans, virage ya suka ya zwi ya moto aketie nango tioko, ozoka po asimba ta Bible te, maketia tioko mama lokola ye. Asimba nini te? Asimba ta Bible te, maweli tioko naye te. Soki bon, bato mosusu bapeka mpona basola na Nzambe, mpona lola Nzambe wana, bato mosusu basola na bango te. Osala lisumu te, osola na nini? Soki oye ndenge aza na fe, Nzambe atuna ye, ma yo deya otikala na mikolo mike ya okende, okende otya tioko pai, ozo comprendre, voilà. Yebi age? Aza 80, aza 85 ans. Ongoli 40, okomi 85, olobi omibale la fois. Akoma mpe na 6 ans, na 600 ans kaka nde toza awa. Nabi badanse na tabula ye bakombola bango bamaka kosheroti, kasi bango te oyo aza sengi wana basaki na bamasaki na ba mbili olingi koboya ngai mbili nzembo apepe kale oyebi yango. Bato otanga na bike, bato otanga bike basala mpe trop mpona culture na biso, bazotanga. Donc ye basengi na bagato vivence. Otie ve gato vivence, napesi ve gato vivence mbote. Bagato vivence banda lisusu okobe bapongolo donc kote azali. Omélange bagénération te. Kasi génération nyonso ye azali, omona ata kota na bapo nyonso, omona tala moto atia coka miso na mejango bale natala boye na makeup, oh, olinga mejango bale komi papa basonde. Mejango bale napesi mbote. Mejango bale mandeni okoma otambwisa bilongo ne poko atabia bon, omoni wanga namoni pa mwasa babi, ah, récupéré yango so. Kulutu Jean Goubal napesi mbote. Nanga te récupéré yango so. Yo oluka mpe Jean Goubal baproblème, ye teza koma récupérer yango chaud. Imagine toi. Mwana ne pela sala biso soni, mwana mise momakata wana na quatrième, olakata mata ya deuxième, ye akata na quatrième, tala degré mwana musicien. Et puis mama bango aloba aza na succès, mama bango aloba babeta bamillion, mais mwana kokokoma ata na deuxième te, akata bina na donc quatrième place. Mwana akatani mpo nini? Bozoba mama, bato bake bakovote mwana na ye, oyebi so bake kaka mpo ezalaki mambo bavote ya telefone, soki eka ovote ofini kaka trin, oyoka olebimisa Prince Bable yango ozobimisa Maniki Bombe, Maniki Bombe so fini boye point la place ya mwana babi ezokoma kaka Maniki Bombe, Maniki Bombe so fini Maniki Bombe Maniki. Sikoyo bango mo bato vodako bakomi so bake batya bapoint, bamona ba drogue na drogue, donc degré wana. Sikoyo yo moko okoki osala mwana otabima le premier oyo akokanga nga, oh yaya. Mais ebiki koloba biloko ya bongo, ebiki eza mpe normal te na batv ke nakanga bavoyage na ye, ça dit beaucoup. Ebiki maloba oyo ezalaka na Bango baa na actualité te, moto aza na succès, odilema nzaka. Mutu mpena na makambo, oh, mutu alelisa ma Sophie okamenda vedi mpena nayebi te kua vedi mpena mwana na likolo monene mpena azoleka oloba bobotala vedi mpena nayebi te kua nayo mpe leader américain balati yo periki, désolé kua nga ye Odile Manzaka. Abisana. Moto oyo alobisa ma Sophie vedi mpena nayebi te kua nayo mpe leader américain mpena balati yo periki, vedi mpena nayebi te. Namoni lelo bombi likolo yango. Nabombi. Bato baluki yango trop. Likolo kwa bolasi ya fo nabomba. Naza motu yaya. Très bien. Merci beaucoup. Tosilisi émission. En tout cas, vous comprenez que courant ekei Kisasa, ils ont la réalité nango. Kabulu wa mwana Kabula. Mwana Kabulu, donc napesi mpe bambote pomoni ya moto ekotiaki na mwa système okipe siko na dodane par rapport à game. Très bien. Voilà, donc topesi mbote pa Édition Claire Liyoko Limete moko kaka et pourquoi pas à Édition Claire Liyoko Limete moko kaka okovote mpena ye eza na département mpe na biso Gentini Ngobila Mbaka. Topesi ye basalam Édition Claire e napesi mbote epai ya Parfum Zola, bambote na yo. Napesi mbote epai ya Maître Tani Diaka, napesi mbote makasi epai ya Pablo Kini, Evan de Clarent de Luanda. Et puis topesi mpe basalam ebele epai ya Cordon Papi Vula. Pesi mpe bambote. Merci beaucoup à toi, Margot. Bato basabone massivement na Manzaka TV po omona Kodile Manzaka tout le temps par rapport à game. Mon numéro de téléphone, c'est plus 243 89 85 85 2 fois 351. Lobe soki bana oyoki monde na ye boye, nalobi no mabe te, nayeka koyebi soki wera basasaki baje wana olingi osalisa ye te. Ntango nakoya, bilamba ekolongo yango moko ere yango bino bobandanga ekoma Odile Wera atindaka finga bato, mais ere yango ntango bino bolonga bandako wana bosokoli boyeba te ke Wera nani. Ntango ngai nakoya na nsima, bokomi kobenga ngai lokwa famille ya Marie. Ere yango nazoyebisa bino, ere yango nabona ngai nayo olobela bino mongongo ya nani edi mpena nani keba lobeso keba na. Namoni mpe vila biso Jeff Fonge pa réagir abiki Wera nsoni fungola lobeso oyebi esika otya ye. Asuba. Aza évangéliste, amsa na Nzambe, amsa na Nzambe, faut quand même respect, on les doit beaucoup de respect. VGF Fonge, Odile, ok, au-delà Jeff Fonge. Merci beaucoup. Propos tenir, s'engager d'inviter, hein, je pense. Ah, venant chez JF Fonge. Ah, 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 ah. Ah, Odile, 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 Odile. Oza mama te. Ah, Odile. Maniki alobi omoyo okoki te. Aza mosala na Nzambe ko. Aza loin de Dieu. Faut pas toucher na ba de Dieu. De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous.